Ah, il y a violation. Il y a droit de l'homme. Yes. Terrain na biso yango yo. Ngamba mso na usala pena bona tanga kala na beti yango bona tu ko to. Bongo quartier za kani. Où est-ce que c'est un quartier ça ok. Bon, oh, miro yo, bon non yo. Les amis restent stade il y a 11 de novembre. Les amis restent stade. Ah bon? Yo me ga yonde. Ah bon? Bon, quand on est ça, on a des points. Tu vas vendre aux expliquer l'autre. Bon. Autant bah image sont dans l'hôtel, tu as où ils appellent condomine. Tu Luanda Today. La construction, ça, oh, il y a en 2011, en la construction. Mais quand tu sais qu'il y a déjà un banda pour les alliés. Il peut sembler le côté, tu regardes bidon. Bidon faut. Luanda Today. L'image est importante. Mais vous avez un terrain mais bon, le terrain, on va mettre des gens dans le milieu. Ministre de la République, on a fait long. Il faut pas long là. Donc, dans le pango, dans le daku, on a fait apprécier l'image de Mboka ndenge ezali lelo, malgré que la crise économique qui a frappé le pays, mais quand même il y a des efforts qui ont été faits. Voilà, face à un daku, Chine Kilamba shopping. Bawana Kilamba shopping. Et vous avez juste la parage. Il y a Kilamba, il y a terrain à 11 de novembre. Villa Flore Yamwana. Oh, vous avez Yamwana Villa Flore. On est nani ça va dire 11 ba taxi et tel makao biso siko toke na ndako mpona okende mpa na ngai wana nde 11 yango wana stade oyo yango wana eza référence ya monene et puis en face kuna eza na stade oyo ozomona kuna en face yango wana eza multi-use eza bako utiliser na basket na hockey coupe du monde elekaki wana coupe du monde elekaki wana ya hockey panties oyo Angola aorganizaki bamama mpe bazosala mpona kolongola matiti kosala ete mboka ezala kitoko moto na moto azokipe makambo na ye na mboka oyo omoni kilamba yango na france tomeka kobenga yango moya na benda yango eza te kilamba yango ezosu bon to sikoyo boye tokenda olala awa conduite priorité déplacement na gauche ezalaka te ya droite mpe ezalaka te ya te bisaki oyo gauche amonaki chauffeur te bon ozomona mpe baroulage baosala mosala na bango ndenge bomoni sikoyo totournaki boye nani yango wana en face
taxi nani 11 de novembre c'est na parage ya 11 de novembre 11 de novembre yango wana biso sikoyo kuna eza shopping sika bato basala bacourse awa nde eza quartier na biso oyo eza en face oyo face oyo ezali face ya Kilamba donc Kilamba esuka awa oyo nde ezali quartier oyo babenga na nkombo ya Villa Flor sikoyo kuna nde esika nzambe apengaka kopambola biso mwa esika ya kofanda soki toye awa na mboka oyo nde tozanga esika ya kofanda te bomoni terrain yango nazakoloba mino yango wana vila Kilamba yango wana oyo ezomonana kuna terrain yango wana yango bakami ezouta na mobulu koto nde bozomona circulation eza mwa tense bakar mosusu ezobimela koto nayebi te soki toyebi te donc ozomona koto mouvement ndenge ekoma bato basombaki bamapango na bango na ba 2010 2011 koto bango nde babénéficie évolution ya kote ozomona po juste bozomona oyo yango Villa Flor mais Kilamba yango en face so totie ozomona ndenge citation yango ezali siko ngai mpona koya awa na tokomi te na balabala kasi yango na kuna sikoyo balabala na biso yango oyo awa balabala na biso yango balabala alors sikoyo mpona kokima mabele na préféraki na utiliser deuxième balabala moni prince oyo eza mokuse eza plus de 300 mètres omoni ndako po Villa Kilamba yango wana yango construction nango yosuka te yango sikoyo ngai nazali awa teru yango wana kuna tokokobenda yango mwa ndambo teru yango oyo awa magasin babenga na nkombo ya pep soki lokwa nakima nanga mabele balabala na biso yango kuna mais nakimi awa naye nanga sikoyo na prince oyo ekenda kwa na kati yango oyo nde point yango oyo esika tofandaka bandotonga bandanga kitoko eza kodevelope mbangu parce que eza biloko moko na bato oyo bayebaki ntango ville ndenge ezalaki baconstruction okoki koimagine te ekozala boye yango wana na ville esengeli koyeba kosombaka eloko ntango bazolinga bato bazoteka fo koanticipe nini yango mpona loba tana la chauffeur na ngai aza terrible ozomona ete aza terrible chauffeur odombe bongo telemi na kati ya nzela te bo tokende kasi tozela bato awa po babina boye ok babimela wana mais yo okende otika ngai ene tika ngai ngai nasala bulo na ngai po ngai aza na bulo yo sikoyo olingi okanga yo okanga bango ozwi nimero na bango d'accord biso sikoyo balabala oyo nani batie prince te oyo nde eza bandako bazotonga na kati awa babenga yango wana bango na ngolo babenga yango condomine donc naza sirke bamire oyo bakobuka yango mpo ezosala esthétique te so babike basala eza na vrai quartier eza kitoko na komona boyo fo bakwesa bamire eza kitoko te alors quartier na biso nde yango oyo ndenge ozomona balabala oyo fo bapesa yango nkombo ya Pasteur Mvula Philippe mponga aza numero 1 apesi bato babu koto oyo bamanda na bato batongi awa bamona dezaki non batongi ndako moko bien koto alors voilà bango bazotonga eza noko moto moto ya Londres moto abeti lisolo oyo abike quartier oyo fo bapesa yango nkombo ya balabala oyo nkombo ya Mvula Philippe nga mpe naza d'accord na ye nga mpe naza d'accord bongo yo boyango boye mo de ko tela boye
oboya ngo point. Face à peine ngai. Tu vois la boy face à peine ngai. Aza père na yo. Donc so ba pese kombo ya père na yo. Bona eza mabe. Bo pesa ko ba nani ba Mobutu ba ko Mobutu. Boza bene ko Blaise Pascal ko beza. Ah mais yo ce qu'on faut ça tout ba pesa côté kuna. Pour ça toto ba komba dans la famille za moi ebele. Bon. Voilà. Beta ma tour na yo. Bon, nga na komi na terrain. Ah, matiti oyo zamai te. Te ezozo. Voilà, tokomi na terrain. Agora, tem que chamar essas pessoas que tiram lixo, não é? Toda a musala, parce que toda aqui vraiment tem lobby. A grand-maître na mona aza na retard makasi grand-maître azalaka ndenge nayebi ye fois 6 awa grand-maître nakoleka te epa osali pano awa pano na yo yango na comprendre grand-maître bon dia si tout bien donc awa grand-maître petit okomine grand-maître napesi ye 27 ans mais soit ça le musala ko ndima teta bien mo bodo mona pourtant ba ko retoucher ba saleté o ya noir hein ils avaient dit toko bon musala de ngo mère ozo mona ke musala via ila ki yango mama na cuisine à mère na ngai cuisine à mère mais na ibite cuisine yango yo openza babenga cuisine mère. Vous comprenez? Cuisine yango. Donc le voyage dans la vie à tout attendre pas en portugais. On de cuisine. Donc ndako et sili elba na mère aloba ki toli to pe masiko. Poto bimisi mbongo ebele osala msalo. Papa ça te? Je moi que na go. Donc apparemment Moussa on a passé la montée faut la ta carogne surtout donc c'est bien Moussa là je sais manandenge sengeli bino moni carogne ezali carogne vendre na ndenge mokete vendre penza na ndenge ya mokete. Où est la cuisine est assez en gros. Donc na betre ki na betre ka na betre masolo qui dans la deux cuisine moko yango. Ko li kanisi exemple na tia caron na nini na assez wana. Tant ba ko penser ba ko mbola ngo to mona dito. Quanto de caixa que ficou? Já quando ainda espera ainda. Vou tirar mais para sair de fora aí. Na Albanda passou de boa beneficiar um pouco ganhar suba bacaro mususu kuna. Quanto é que está aqui? Quanto é que está aqui? Depois tira uma para tirar a caixa. E aqui, essa aqui é do outro, né? Outro tipo. Mesmo tipo, 21, 6, 3, 4, 5, 6, 7. Donc, bacaro, ou eu fui na. Vou tirar mais de. Quanto vizinho? Não, 26. Vou tirar mais de uma caixa. Vou vender. Nazolinga, na que demora batuango, chegou foto da na primo exact. Ya bacaro, pô, essa é a busca bater. Vraiment, na maternelle na Nicolo. Na maternelle, e você não vai ter que abacochar o escalier. Escalier, para usar a boite. Escalier, usar a boite. Foi lá, tá pendendo, malam. E lá tá bacaro. Todo ça a contrôle. Moi, on a besoin de attendre.
Bon. Entre-temps, dans notre inspection, il y a mon salaire. Donc, mon salaire, c'est un contrôle exact. Ce que vous avez les amis. Bon, contrôle là, c'est bon. Ah, on a évité ceux qui vous en donnent. Il faut que vous ayez le comment après ça va bien. La race, on va bosser. Dans la côte, pour nous avoir quitté. Ah, côte, c'est là qui bon, mon équipe nous image. Nous avons une image biloko. C'est important. Donc ça, c'est un peu bête. Biloko, le colo côté. Côté, l'escalier. Ah ouais. Chambre à bain, mais inauguré déjà dans votre salon. Colo, ndenge mosala ezosalama. Mpona eloko wana monaka lelo fo ezwa programme nango awa wana nasilisi te fo aya kosilisa mosala oyo fo asilisa yango mpo ndako mpenza eza kitoko oyo nde nano basali te nano basisi te namata na likolo awa nazalaki na première nazomata sikoyo grand maître bakaro ezali awa akita nango kuna se po bokobosana bofungoli kashe yango boye bakashe wana akita yango na se kashe wana etikali wana parce que bokobosana mosusu papa azwi mosusu entre temps oyo akofungana na toilette kuna na cuisine kasi na toilette kuna mpe eza na nasali te apo tosala wana ok merci grand maître donc grand maître omoni te ke wana ya minene wana bokokobanda koplace yango na bisika boye après nsima nango ndebolandisi caro eza bongo yo olingai bongo oui botie wana minene wana oyo antiderapa wana très bien likanisi yango mpe nango zakokasi na kasi bana na ndako ah c'est bien mpo botia antiderapa mpe eza ndeni yawe antiderapa botia wana monene oya mike ale wana si botie wapi botie oyo wana ya pembe po epesa harmonie voilà so botie wana kochange mwa moke nayebi te likambo te aya kozala bien nzambe asonga ezokota d'accord na bon na kopesa mardi le mardi lundi na bone compte vous avez fondé mardi lundi nazo comprendre yo bon nakanisi voilà eza makambo misala makambo misala donc voilà ezalaka bongo awa foko benga bato baya kopangusa awa fo batia vernis
batumbi libaya nde ezangi verni. Alors baimage oyo ya awa tozwaka mpe baimage ya likolo bato mpe batiaka kati mpo fokolasa eloko bitoko nango nde ezali bajeu oyo basalisali awa. Alors awa mpe namona yango bien awa, surtout mopepe mo ezalaka kitoko mpena milieu oyo. Ntango bovandi na bino bobeta masolo eza vraimen kitoko makasi. Ntango tozosilisa awa sikoyo tokose concentre mingi na courant, tokoconcentre mingi na courant. Kozwa image à partir ya likolo ya ville. Wana ngo na peut-être na car mpona kobwaka zemi. Maître Dani, nazoyoka yo. Te sikoyo nakomi na obra po touti ozwa camion ya zelo mpona ndima banga nazoka te. Banda kosola na bango na balobi nini? So likambo te, likambo te loba na ba non na 25 loba na bango basala mpo si naza na choix te, basala kaka na choix te. Mpona wana baza banégociation moko ngai nazo négocie makambo eza nécessaire, yo oza naza mpe chef. Ndenge oza na makambo mosusu okonégocie yango ye msi nazana me nakonégocie ka likambo monene oya bambonga mike mike wana yango. Donc babanda kolongola mosala na bango ngai nazo na semaine prochaine azela mbongo comme ça na banda kolibere bato nyonso to na misala na bango wana aire moko likambo te. Soki ozwi baimage otindelinga, soki ozwi te nga mona azwa kozwa likambo te maître. À tout à l'heure merci. Bon, yango omoni esala nde ezosalama wana nde bazelo ye ya mwana ye Blaise atie motuka pe na kasi nazomona ngo mpe Blaise bakiti na nsima kobosana te. Voilà. Lobina. Le comment bâtir déjà. Vraiment bon, exemple voyage moi na Russie on a voyage na Russie on a voyage. To continuer ça va vidéo mosusu. Pona lelo tolobi bon nzamba pambla bino tozokoba se kokoba na bato balandaka biso bozangisa te kotia bacommentaire balike mpo
na bato nano baye na bango na mboka te tozokoka kopesa bino baimage oyo ekopesa bino mpe makasi ya mosala koencourage bino koyeba ete mosala bon mbala mosusu soki oza na bato bien te yaka yo moko kosesa mosala malembe okosisa oza na besoin oza na mbongo ebele te kaka moke wana mwa 50 20 na motema kokita motema pio okoka kosala mosala moko ya kitoko alors yango ngai mbala mosusu nayaka nanga mpe tulu bambula nyonso tu te neti nasalaki 3 ans na te ya koyawa te ndenge nayaki na likalisiki na avance kati na misala oyo à part ça toza mosala mosusu tozosalisa kuna wana soki bokomona ngo na baimage bokomona kaka bino moko tout ce qui a été fait maître outi wapi nato ape maître bomona ye telema bato bamona epesa bango mbote ozolia nguba na osombinga nguba te yo koyi fozela na ofuto mardi te tika makambo wana musee ezoleka ndenge musee ezoleka ndenge soki moto alingi ocontacte na poto mpo osaleli mosala limero ya telefone eza combien Maintenant, dans 924 21 73 32. Nous avons dit 924 21 73 32. Maître Pedro. Comme il dit, papa saccadé. sikoyo mosala oyo maître osalengo mikolo boni ntango boni osala mosala C'est un miracle, nous avons Barobo. Donc, déjà deuxième semaine, une semaine et 4 jours. Donc, ça lève ça 3 semaines, une semaine et 4 jours. mais na CV na yo ozosala ntango boni lia na mosala Bon, dans l'école, c'est 5 jours. te bando osala bando yo na age nini mosala Ah bon. Ça là, l'école dans la classe, et surtout la technologie. La technologie, il y a des mecs qui ça là, ah, j'en sais plus de 30 ans, moi, je suis dans la maison à Pierre Tombale, je suis Pierre Tombale, il y a carreau. Il y a carreau na carreau. C'est une école dans la Luanda. Moi, je suis dans la maison à Pierre Tombale. Je suis dans la maison à carreau na ndako, bamia ya banda, bamia ya cuisine, ndio bozomo na wewe. vraiment bon misala oyo bando esali bino ntango boni Pardon? esali bino ntango boni mosala Ça là, t'as quoi? Ça là, une semaine et 4 jours. ah une semaine à 4 jours Une semaine et 4 jours. ok d'accord kako nazoyeba te bon na bakaro oyo nde yango tokozongisa n'est-ce pas mais est ce que okanisaki nano na bisika oyo eza neti baplace oyo te nazoyeba awa toso totia mike na oyo espace oyo ma minene otia minene natuni yo na tanke maître mal peut-être oyo antidérapant Ça peut s'habiller. Il peut s'habiller. Il peut s'habiller. Peut-être à minene. À 60, comme ça, il y a 40, et je vais dans l'escalier. esa mwa harmonie bon wana eza maître sakade bientôt oyo baza na posa na poto bazosasa misala awa oyo balingi bazwa ye na mosala bon naosalela publicité ofuta komi eza cher wana fo diminenga mbongo na yo po dani nasala publicité babengaki mokolo nyonso tu akoyoka yo bon en tout cas na sepe na mosala esami na cuisine awa oh là là ma cuisine on peut pas se bimi lokola toilette ebimi lokola salle de bain Cuisine, hein? Des hommes libres, hein? oui ça bimi lokola salle de bain bon mère osepela siko fo ezwa kaka blanc mais siko fo batia teinture moko bopesa élément différent C'est l'harmonie. mais ezaka blanc C'est la rose. batia rose Mais blanc, c'est bien. C'est la couleur connue. ezaka pemba bon C'est la rose des cuisines. mais ngai na nani silisa Et c'est quoi là?
Oh, soki te na porte te. te. Yo bien fo. Ta ndenge ezali. Kuna na bageti bon ndenge basala. Ta sipona epesa harmonie. Fo ezwa wa. Fo otie baparti oyo. Tikuna. Oui. Po epesa. So osali eza nazoteka image na yo nde. So osali yango yawa. Ezuka badirection oyo ekolobima impeccable. Bon, non comment na Londres napesi yo mbote mingi awa tozalaki na maître sakade azolakisa biso bulo na ye ayokolango baa na kini tozali awa na mwana na ye oyo ye moko aboti oyo alakisi mosala nazobenga ye na nkombo ya grand maître donc ye nde mto koremplace papa na ye po papa nde pako mokolo azokende na retraite. Bon, mpo na bato balandaki biso tolobi ke nzambe pambola bino. Merci beaucoup.